Digne d'être adoré, digne d'être élevé, digne d'être vénéré, digne d'être exalté, digne d'être magnifié, digne d'être acclamé, digne d'être acclamé, digne d'être acclamé. Accepte, Seigneur, l'évocation des voix de Dieu. Alléluia. Le temps est arrivé, nous voulons écouter ta parole. Dispose nos cœurs. Dans la Bible, tu nous fais voir 4 catégories de terres ou de personnes sur lesquelles la parole était tombée. Que cette église soit la catégorie qui représente la bonne terre qui a permis à la semence de pousser. Que la parole de ce jour tombe dans nous. Amen. Afin de pousser et produire des fruits. Amen. Utilise puissamment ton instrument que tu t'es choisi. Il n'est que l'homme. Seigneur, que tu lui combles de tes capacités. Qu'il soit rempli loin ce matin pour donner à ton peuple ce que toi, Seigneur Dieu, tu as donné, préparé pour cette église. Dans les noms puissants et merveilleux de notre Seigneur Jésus-Christ, nous avons cité la vocation de grâce. Amen. Amen. Pendant que Papa Jean s'avance, on acclame le Seigneur. Toyekina Papa Pascal, abine la nzambe monte. Na mwana pende on a été ndinaka. Moi abine la susu nzambe. Comme ça pour la nzambe. Amen. Est-ce que nous voulons danser pour le Seigneur? Amen. Nous voulons chanter pour notre Dieu. Maman Jeannette, au niveau bine la colo. Ouais, nous allons chanter. Toyekina ba dikonexo. Oh, nakobanga te, Yahweh nangai, e asali mosu inanga. Oh, nakobanga te, Yahweh nangai, e asali mosu inanga. Oh, nakobanga te, Yahweh nangai, e asali mosu inanga. Oh, e asolo, Yahweh nisakai, e asali.
pesa ndeko na omote yebisa ncha papa wolo baki kwani yebisa papa mola yo bati que Dieu te bénisse. C'est pour le anglais. God bless you. Yeah, thank you. Alléluia. Nazara ese munatomo ya lelo. I enjoy this morning Pona komona bandiko na ngai sur esika oyo. to see all my people here today. Nakokite kwa national yo nakoki mama Elisete. This morning I can't stand Mama Et puis Elisete. j'ai tuni est-ce que pasteur ndia bandaki koloba ke akokoka te ou bien ndenge nini? Amen. Chaque chose à son temps. Nani pasteur ndia bandaki kofrene ye ou bien ndenge nini? Mama nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo lisusu. Ndenge nalobaka toujours. The way that I always say, Na présence ya Nzambe in the bakotaka. presence of God they enter. Na présence ya Nzambe bakotaka. In the presence of Là God où people enter. il y a 2 ou 3 réunis en son nom, Where there are 2 or il 3 est au people in milieu His d'eux. name, He's in the Mais il midst. est disons que chaque fois que vous sanganaka mibale ou bien Every misato, time there's 2 or 3 people, le Seigneur est au milieu de the vous. Lord is in the midst of them. Maintenant, il vous faut entrer maintenant dans sa présence. He's entering you in His Donc, dès presence. que nous sommes là, Dieu As est we avec are nous. here, God is with us. Il est avec nous, mais si tu n'entres pas dans sa But if you présence, don't enter His presence, on peut comprendre non you won't understand Kaka it. ndenge oyaki, The way you ndenge came, okobima. the way you're going to Il leave. faut entrer dans la You présence have to de enter Dieu. the presence of God. Nzambe ata réel. God is real. Nzambe ata vrai. God is real. Amen. Amen. Lelo, nous allons parler sur se soumettre à Dieu. Today we're going to speak on submitting yourself to God. Oui. Submissive to God. To se soumettre epai ya Nzambe. Let's be submissive to God. Yango nalingi ko partager na biso na mkola lelo. Tokotana na mkanda ya Ephésiens chapitre 5. We're going to read in Ephesians chapter 5, 15 tina 25. verse 15 to 25. Ephésiens chapitre 5, verset 15 à 25. Oui. La parole de Dieu dit ceci. The Word of God says, Retenons debout, s'il vous plaît, ainsi nous restons please ensemble. rise for the Word of God. À partir du 15e verset, Verse 15. voici ce que les Écritures disent. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez les temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Entretenez-vous par des psaumes, par des hymnes et par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Vous soumettant les uns aux autres dans la crainte du Christ, de Christ. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le Seigneur, le Sauveur plutôt. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église
et s'est livré lui-même pour elle, parole du Seigneur. Alléluia. Amen. Tokoti You kofanda. may now be seated. Verset tokoti kotanga elobi makambo ebele. The verse that we use where it spoke on a lot of things. Nalinga parler si se soumettre à Dieu. I want to speak on submitting yourself to God. Tomi kitisa na maboko na Nzambe. We have to give ourselves to God. Na mukanda tokoti kotanga ya Ephésiens. In Ephesians, Biso tobandi na 15 mais na verset 14 balobi. we read 15, but in verse C'est pour 14, cela qu'il est dit, wherever he said, réveille-toi, awake yourself toi qui dors. Relève-toi d'entre les morts and arise from the dead, et Christ t'éclairera. and Christ shall give you light. Yo oza kolala, You are sleeping. lamuka, Wake up. lamuka na kati ya bakufi, Wake up from the dead. pe Christ For akongibisa Christ yo. will give you light. Se soumettre, Submitting yourself elingi koloba ete means o se sentir muke devant mutu moko boye. feeling small in front of a person. C'est-à-dire yo otosa mutu wana na makambo nyonso. Meaning you go to that person for everything. Oza na liloba ya koloba te liboso na You ye. don't have nothing to say in front of that person. Oza na mibeko ya kopesa te liboso na ye. You don't have anything to give in front of that person. Awa Bible ezoyebisa biso kose soumettre epai ya Nzambe, Submitting yourself to God donc ezali komitika na se ya pouvoir ya Nzambe. is being underneath God's power. Tomitika na maboko ya Nzambe. Let's give ourselves to God. Nzambe akamba biso. May God lead us. Nzambe atambwisa biso. May God drive us. Mpona nini tose soumettre na maboko na Nzambe? Why should we be submissive to God? Bible ezoloba The Bible says, po mikolo eza mabe. because these days are bad. Les jours sont mauvais. These days are bad. Eloko ezobondela eloko oyo kosalemela yo lobi oyebi te. What will happen to you tomorrow, you don't know. Eloko kokoma lobi na États-Unis oyebi You te. don't know what's going to happen to America tomorrow. Mabe eza ebele. There's a lot of evil. Alors yo So you mitika na maboko ya give Nzambe yourself to God puisque les jours sont mauvais. because these days are bad. Soki bazoloba racheter le temps. If they say save time, Moto bakoyebisa ye a racheter le temps, the one that you'll tell save time to c'est l'homme qui a perdu le temps. is the man that lost time. Moto ya bungisi Is tango. the one that lost Nde time. bakoyebisa ye a récupérer That is the temps. one that will say save time. Moto oyo aza na retard. Someone who is late, Nde bakoyebisa ye racheter le temps. save time. Moto aza na retard. The one that is late, Moto oyo abungisi tango. the one that lost time. Bien aimé, nous devons racheter le temps We should save time puisque les jours sont mauvais. because these days are bad. Bible ezolobaki na mikolo ya suka, The Bible says that the end mabe days, ekomaka ebele. so many evil will, Baescroc bakokoma ebele. false prophets will come, Baventurier bakokoma ebele. fools will increase, Mabe ekomata ekofuluka. evilness will increase. Alors oyo ayebi ko racheter tante. So for those who don't know how to save time, C'est-à-dire kopesa temps au bénéfice de l'Éternel. meaning giving time for the Lord, Oyo ayebi ko se soumettre na maboko na the Nzambe ones who do te. not know how to submit themselves to the Lord, Okokweya na piège ya banguna. you'll fall in the traps of your enemies. Okokweya na piège ya You'll banguna. fall in the traps of the enemies. Tobandaki kobeta lisolo na ndeko na nga Pascal I was speaking to my ya brother bandeko Pastor. baleli bambongo na bango. For those who cry for their brother, Bameli bango bambongo they bakomi na batension. they can have hypertension. Pasteur opekisaki bango. Ok, moi j'ai dit naebisaki Pascal I told my nalobi brother un pasteur Pastor, avec l'esprit du with Seigneur. the Spirit of the Eza Lord, difficile akota na makambo it is oyo difficult to enter pe this akotisa bandimi na makambo and oyo. to allow their Donc je suis neighbors. très fier de toi mon pasteur. So I'm very prideful. Je suis vraiment je suis très fier de toi mon I'm pasteur. very proud of you. Alors moi j'ai dit aussi moi je pense que dans mon église il n'y a In my personne church, qui est parti nobody derrière ces went choses. into that Puisque organization. il y a des pasteurs même qui m'ont consulté There are pastors who even consulted me pour Ponakota. to Bah, il y enter. a un verset biblique. They gave me biblical verses. Voilà. Donc, il faut se soumettre à Dieu You have to submit yourself to God pour ne pas tomber dans les
piège to not du diable. fall in the traps of the devil. Les jours sont mauvais. These days are bad. Mikolo eza mabe. These days are bad. Bo se soumettre epai na Nzambe. Submit yourself to God. Pe Nzambe akotombola bino au moment convenable. God will lift you up in convenient times. Nzambe akotombola yo na moment convenable. God will lift you up in convenient times. Racheter le temps, les jours sont mauvais. Save your time. Bible lobi, bozala lokola bazoba te. Do not be fools. Bo se comporter na mayele. Act with wisdom. Bible lobi, nyonso oyo eza objet ya louange. Everything is an object Ya adoration. of worship. Ezala na minoko na bino. Whether that be your mouth, Balobi, entretenez-vous par des psaumes na banzembo. sing, C'est-à-dire, meaning, Maman Élisée afandi na ndako ati papa yana Sister na Elisa said, tomekana no koyemba Pastor, nzembo. let's sing a song. Wana papa na mama siko na ndako na bango. Now they're singing in their own Abeti home. mwa eloko moko boye. Papa etindo abengisi mama nzembo na yeba kango bien te toyemba nani. Ani kotaka na se atomboli likolo ye. Voilà, Bible ezosenga ndenge wana. C'est-à-dire maman Jeannette obengi papa boyemba nzembo na ndako. Mwana biso afanda toyembela nzembo. We're going to sing a Bondi song. boyemba boyembela Nzambe. We sing for the Lord. C'est ça ce que dit la Bible. That is what's in the Bible. Pourquoi on ne le fait pas? Why don't we do this? Pourquoi tu sala ramonter? Why don't we do Na this? ndako boyemba. At home we sing. Bible dit entretenez-vous par des psaumes et des louanges. Donc c'est-à-dire l'isolo ya nande konangai. Moi, chaque fois, je suis peut-être avec mon père, mon frère Pascal, pour aider tous amis, on parle de Dieu, on parle de la Bible. Voilà. Donc, ça édifie notre foi. It strengthens our faith. Nous sommes là pour nini, puisque les jours sont mauvais. All because these days are bad. Yeba kosomba tango, yeba kosalela tango, po mikolo eza mabe. No one to worship because these days are bad. Na mukanda ya Galate, na Ephésiens na kaka 5:16, balobi, prenez donc garde de vous conduire avec circonception, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez les temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté de Dieu. Oyeba, ni nous amokano na Nzambe. Know what is for God. Bible ezosenga biso tozala mayele. The Bible is asking us to be wise. Tozala bazoba te. Do not be fools. To se soumettre epai ya Nzambe. Submit yourself to God. Tosala confiance epai ya Nzambe. Put your trust in God. Bible ezoloba ke mama tosa mobali na yo. Submit to your husband, wives. Mama tosa papa. Submit to your husband. Bible ezoloba osa nini otosa. Donc o papa lobi sala yango. Your husband, if your husband tells you to do something, you should do it. O papa lobi What your husband says, do it. Balobi papa. Husbands, Linga mama. love your wife. Linga mama, linga ye. Love your Comme wife. Christ a aimé l'église. Like Christ loved his church. Or l'église c'est le corps de Christ. Church is the body of Christ. Bible lobi mutu nyonso alingaka nzoto na The ye. Bible says everyone loves their body. Nani oyo alingaka likolo na ye te? Who doesn't love their foot? Wamona ke bakokatela bango likolo Oh, po they can cut my foot asipayele off. likolo na ye te. Because Azali awa? is there anyone here? There's no one Donc here. c'est comme ça que tu dois aimer ta femme. That is how you should love your wife. Linga mwasi na yo ndenge olingaka liboko na Love your yo. wife like you love your hand. Po soki ezwika mwa tétanos moke mbangu na hôpital. Because if something happens, you're Va soigner going yango. to the hospital to be Nzoto treated. nyonso ezwika mwa kokoso moke Something mbangu na small hôpital. happens to your body, Po go va straight to the soigner hospital yango. for you to Donc be treated. l'homme, le mari doit aimer la femme, sa Husbands, femme. love your wife Ndenge alingaka nzoto na ye moko. like you would love Et your own Bible body. ezoloba ke Christ The Bible prend says soin de Christ l'église. takes care of his Po church. église Because the ezala church na baride te. should not have any harm. Ezala na baride te, ezala na bapota te. Any harm. Donc toyeba ko se soumettre. So Papa learn how to tia submit. mama laisse na ndako. Husbands, make your Donc wife soki comfortable. totali verset oyo ezosenga mama atia papa If laisse. you look at this verse, it's saying, ezosenga mpe wives, papa submit to your atia husbands. mama à l'aise. Husbands, make your wife comfortable. Si bien ke balobi ke ngai nalinga yo, If it says, I should love you,
Alobi yo pe tosanga. you should also love me. Le fait déjà que yo tosanga c'est que yo polinginga. Le fait que yo aux obéis, tu m'obéis, The fact that you're obeying ça me signifie que tu m'aimes aussi. means that you love me. Le fait de obéir à ton mari, The fact that you're obeying your ça montre husband que tu aimes ton mari. means that you love your husband. Donc c'est que les arts réciproques. To lingana, to vivre na kimia, tout ça là échange, tout ça là échange na ba prière. Let's exchange in prayer. To zoata ya kosambela. Let's have time to pray. Nzambe azolakisanga mikolo bolembu. Nzambe azolakisanga ke fatigue ezali, God is showing me that fatigue is near. pongi ezali. Sleep is near. Yango wana mpe bezoloba lamuka. Which is why the Bible is saying, wake up. Lamuka. Wake up. Église mingi sali. Wall of salvation. Nayebi ndenge tozalaka. I know how we are. Nayebi ndenge tozalaka. I know how we Nayebi ke are. température eza ya kokita mwa I moke. know the temperature is decreasing. Topelisa bamoto. Let's light up the fire. Topelisa bamoto. Let's light up the fire. Tobungisa bolingo ya ebandeli te. Let's not lose what we promised in the Puisque beginning. les jours sont mauvais. Because these days are Tu ne bad. sais pas ce qui peut engendrer un You don't know jour. what's going to happen one Tu ne day. sais pas ce qui peut arriver You don't demain. know what's going to happen tomorrow. Toumela na présence ya Let's Nzambe. stay in the presence of Bato God. nyonso oyo baumela na présence ya Nzambe. Everyone who stays in Nzambe the azuela presence of bango ba God, solution. God has always Je given vais te us dire une solution. chose. I want to say one thing. Silence na yo Your silence devant Nzambe in front of eza God faiblesse te. is not a weakness. Silence na yo Your devant ba silence problème na yo amongst your eza faiblesse problems te. is not a weakness. Moi souvent les gens me disent Some people tell me, pourquoi n'agis-tu pas? why don't you react? Mpo nini ozotala likambo kaka boye? Why are you only just looking at a Mpo nini situation? ozotika kaka Why boye? are you just letting things Donc, happen? il me juge de faible. They're judging me of a weakness. Donc bazozonga naza faible. They're thinking I'm weak. Le monde aime la violence. The world loves violence. Mokili elingaka otie libaya nga mpe natie The libaya. world loves throwing bricks. Mais ce n'est pas ça ce que la Bible me But that's dit. not what the Bible is telling me. La Bible me dit The devant Bible un is telling danger, me in front of devant un danger, malheur, in front of la danger. Bible me complique la vie. La Bible me dit de garder The silence. Bible is telling me to keep silent. Imaginez que les Égyptiens, Imagine ils Egyptians. sont derrière les enfants They're d'Israël behind the children of Israel pour les combattre, to fight them, pour les to tuer. kill them. Mais il faut que les enfants d'Israël se défendent. The children of Israel have to Et defend bon, themselves. on va sur ma kundeli. They have to Va fight se themselves. défendre. They have to Mais defend quelque themselves. part, l'Éternel dit But the Lord says, gardez silence keep silent et regardez and look la at délivrance que je vous the accorde aujourd'hui. deliverance that I'm going to give you. C'est-à-dire, il y a un combat qui se lève contre moi, There's a war coming in front of me. mais mon Dieu me dit de garder silence. I'm going to keep silent. Puisque la Bible dit For the Bible que tells le me combat que nous avons, notre combat, our combat ce n'est pas le combat de la is chair, not the combat of the c'est body. le combat de It's l'esprit. the combat of the Donc, spirit. tokokunda na makofi So te, we can't fight physically. tokokunda na maboko We te. can't fight with our own C'est hands. pourquoi je veux dire que ton silence Your silence n'est pas une is faiblesse. not a weakness. Eza faiblesse te. It's not a weakness. Bamona yo ndenge bakokomona Let yo, them see you the way that they baseka yo, let them laugh at baloba you. yo oza zoba, Let them say that baloba yo oza you're wrong. kizengi. Let them say that you're Mobali stupid. ndenge nini oyo? What kind of man are you? Mobali mobimba répondaka te. A man that don't Mwasi ya ndenge respond. nini oyo? What kind of woman are you? Laissez-leur dire ce qu'ils Let them veulent. say what they want to. Mais toi, dans ton But in cœur, your heart, tu connais ce que tu soutiens. you know what you're Oza carrying. na likambo moko eza na motema na You yo. have something in your heart Oyo yo osalaka confiance. that you can put trust in. Eloko oyo epesaka yo makasi. Something that makes you strong. Oui. And Alors, quand je pense à ma souffrance, I think of my quand son. je pense à tout ce qui m'arrive comme problème, Everything that happened. nalobaka eloko moko na motema na nga, Only one thing I nalobaka la bonté de l'Éternel n'est pas épuisée. Amen. Mawa ya Nzambe esili te. God, Quel que soit les combats qui t'arrivent, whatever combat you're quel going que soient les problèmes qui t'arrivent, whatever quel que soit ce problem, que tu as comme problème, whatever you have as a problem, nakopesa yo conseil, I'm giving you oyo advice bakogarde silence, to keep oyo silent. bakogarde position na yo. Puisque nous devons résister au You diable. should resist the Que devil. veut le diable pour ta vie? What is the devil for your life? Le diable veut assez que quand quelqu'un te tape, The devil wants when someone does something onto you, toi tu puisses lui montrer que tu es plus fort que lui. show them that you're more stronger than them. Donc,
le diable veut que quand quelqu'un parle mal de The toi, devil wants when someone says something wrong il about veut you, que toi tu puisses lui montrer que toi tu parles plus que lui. show that you speak more. Il y a une raison, il y a une dispute, il y a This arguing. mais ici, nous avons d'autres Otanga, Balobi, ne bolangwa masangate, Do not get drunk, mais vous allez remplir la molimo but be mosantu. filled with the Spirit of God. Puisque ce que vous allez remplir la molimo mosantu, vous allez remplir la bambuma ya molimo mosantu. You'll be filled with the gifts of the Spirit. Okozo ki saliko finaliko You fite. will never return a punch for a punch. Okozo ki sambata na mbata You'll never te. return a beating for a beating. Bible zoloba soki mutu abeti yo na gauche. Someone slaps you on Okay, the na right right. or on the left. Tikela isusu litema mususu nzambe na nga o ba punition nini oyo. What kind of punishment? Siki mutu abeti yo koto oyo. Someone hits you on Mais the side, otika lisusu abeta koto oyo. but you turn to the Kasi other nzambe side. akoncheve ngati akosilisa ngati. God, they're going to finish me. Oui, puisque celui qui est en toi For the one that is in est you plus fort is more et stronger, plus grand is more que bigger, celui qui est dans le monde. and he's the one Bien in the aimé, world. oyo abeti ombata koto The oyo one that hits you on your otiki left, abeti susu koto oyo they hit you on the Otiki. right, you leave them. akei. They leave. La Bible dit que The Bible says otie ye makala ya moto na mutu na ye. you put heat on their head. Oyoka mpe lobi ke liboko na ye poli bakati ye loboko. They might cut off Dieu their est arm. capable de tout. God is capable Dieu of everything. défend ses enfants. God defends his children. Nzambe adefandaka bana na ye. God defends his children. Yango nazoteya yo na ntongo ya This lelo is why I'm preaching to you. toyeba kopusana epai ya Nzambe. Know to submit yourself to God. Toyeba kosimba Nzambe. Touch God. Le prière que nous faisons aujourd'hui The prayers that we do today eza na ba effet. has effect. Eza na ba effet. It's effective. Olinga te eza na ba effet. It has effect. Po Nzambe ayokaka losambo. Because God hears prayers. Dieu écoute les prières. God hears prayers. Lobi nazalaki na ndeko na ngai Itindo. Yesterday I was with my brother Itindo. Nayebisi ye verset moko ya Bible There's a verse in the Bible. eza ke Jésus asalaki losambo mpo na biso. God made a prayer for us. Eza na Jean 17. It's in John 17. Jésus a prié pour nous. God prayed for us. So nayebisi ndeko Itindo na Bible So my eske brother, is there any way Nzambe akoki koboya koyoka losambo ya nkolo na biso Yesu Kristo? God can refuse to hear our for Jesus? Puisque Jésus azosala prière alobi boye. Jesus is making a prayer Alobi saying, Père, Father, Papa, Father, aime-les comme tu m'as aimé. love them like you love me. C'est Jésus qui prie. It's Jesus that C'est-à-dire, il prie pour maman Raïssa. He's praying for Il dit, Sister Raisa. c'est He says, à papa, aime Raïssa comme tu m'as aimé. love Raisa like you love me. Ça, c'est la prière de Jésus. That is the prayer of Jesus. I heard my friend said, Father, love my friend like you love me. C'est-à-dire, camarade na ye, Her yo papa friend. faut linga ye ndenge You olingaka have to love olingaka your ye. friend like you love So your friend. omwana na olingaka ye ndenge nini? So how do you love your child? Sombelaka bilamba, You buy her clothes, obongisa chambre mpo na fix ye, her room, osalaka nyonso mpo na you do ye, everything oaza na for mobezo her. apesaka. If she needs Sikoyo something, ayeli yo camarade na ye, brings her friend osala mpe ndenge moko. for you to do the same thing. Mpo na biso wata mokili eza mpasi. For us, it's hard. Toza limité. We're limited. Eza priere moko ya makasi It's Jésus a asala. strong prayer that Jesus Mpo did. Nzambe alinga biso, alinga nga, God has to love me ndenge alinga Jésus. like you love Jesus. Alors, erasiraka nga It losambo wana. assures me, it reassures me. Sikoyo j'ai demandé à mon frère, So I soki asked my brother, Nzambe if God, est-ce que Nzambe akokoboya kotosa korépondre na prière ya Jésus? if God refused to respond Quelle est ta to réponse? this prayer, what's your Yo answer? répondre ndenge nini? What's your answer? Natuni yo question, est-ce que Nzambe akokoboya korépondre prière ya Jésus? Can God refuse to accept? Akoboya te? He won't refuse, Ok. right? Sikoyo soki Nzambe aboyi kotosa losambo ya Jésus, So if God refused to deny Jesus' nde place spirit, natunaki ndeko na nga Trésor Itindo. that's when I Nami asked my soki brother. Nzambe aboyi kotosa losambo ya Jésus, bongo losambo oyo ya yo Itindo. So the prayer that you have, ayebi réponse eza apesi ngai abi soki Nzambe aboyi kotosa losambo ya Jésus, God refused to seke oyo ya answer ngai Jesus. That means Nzambe mine. akotsodine yango. That's gonna keep it. Alléluia. Amen.
C'est que nous avons besoin de chodine. Oui, mais chodine zani. Ko chodine. Biso ba to beta balle. Ils ont tiré balle. Vous montez to beta balle que kuna. It says if you're kicking Et on the va to ball, bena ko chodine. that's what it means. Voilà. C'est-à-dire ce qui nous avons ayoki le sang va Jésus. C'est qu'il y a biso kutu bateau. So for us humans, Ils ont la sincérité. there's no Mais sense. Dieu est fidèle. God is faithful. Dieu est fidèle. God is faithful. Aza oyo ayokaka God losambo. is one who hears prayers. Aza oyo ayalolaka losambo. God is one who Donc, answers tel que prayers. nous sommes là, So the way that we're here nous now, sommes aimés par Dieu we are loved by comme God il aime Jésus. as He loved Jesus. Bolingo nzambe aza nango mpo na Yesu The Kristo. love that God Nde has for bolingo oyo Jesus aza nango mpe mpo na is the ngai. love that God has for C'est me. pourquoi Jésus alobaki, Which is why Jesus said, alobi, dans la maison de mon in Père, the house of my il y a Father, plusieurs demeures. Moi, je vais vous préparer une place. I'm preparing you a Quand place. j'aurai préparé une place pour vous, When I prepared a place je for you, reviendrai I will come et back je vous and prendrai I will take afin que vous soyez avec moi for là you où to moi je be suis. where I am. Bien aimé, il y a une place préparée pour There's toi. a place prepared for La you. Bible est ça solo. Bible est ça histoire The té. Bible is not a history, it's Bible est ça real. histoire It's té. not a history. Ba livre ba histoire et les cas. The history of books. Oyebi combien ba livre histoire yo tanga depuis ça na école primaire na ndenge nini tout ça. Même ba choses batanga ba mon bouddhisme ceux qui ba nini wa to tanga ba livre de eleka. Mais la parole de Dieu The word of God reste. stays. La parole de Dieu reste. The word of God Et elle stays. est accompagnée de miracles et de prodiges. With blessings. Nzambe asalaki liloba oyo ezala accompagné na miracle na God made prodige His word po accompany yo miracles okota doute na liloba oyo te. for you not to doubt. Voilà. Cette parole est accompagnée par des miracles et des God's prodiges. word is accompanied Ba with oyo batia miracles. tembe For those bamona who yango. doubted, they've seen. Ba oyo batia tembe bamona For those yango. who doubted, they've C'est seen. pourquoi nous devons nous approcher topusana pembeni ya Nzambe. And closer to God. Na mukanda ya Psaume 40 verset 8. In Psalms 40 verse Bato 8, ya nzembo bazoloba enseigne-moi à faire ta volonté. teach me to do your will. Azosenga Nzambe asunga ye alakisa ye kosala mokano ya tata. God to do the will of God. Mon frère et ma soeur, My brothers, my il sisters, faut ozala na posa ntango nyonso ya kosalaka mokano ya you Nzambe. want to do the work of God. Ayez cet amour de faire la volonté de Dieu. And it is love that will make you do the Ye will of God. mokolo na biso Yesu Kristo ntango aye na mokili oyo When Jesus came to this world, alobi papa, He said, Father, toutefois ne faites pas ma volonté, do not do my will, mais fais ta volonté. do your own will. Ezala volonté na nga te, Whether mais it's, ezala volonté ya yo Nzambe. let it be your will. Donc toyeba ko se soumettre na So mokano ya let's Nzambe. learn how to submit ourselves to God. Toyeba kondima oyo Nzambe azo permettre na bomoi na biso. Believe what God is permitting in our lives. Ozwi ya kolia pesa Nzambe merci. You're eating, thank God. Ozwi nyonso oyo kozwa pesa Nzambe merci. You've gotten all that you could want, thank God. Po oyeba ko se soumettre na volonté ya Nzambe. Submit yourself to the will of God. Bible ezoloba que ton règne vienne, bokonzi ya Nzambe ya. May your reign come. Ta volonté, Your will, volonté ya yo Nzambe. your will, Oza na God. likolo. You are above. Esalema awa na May it se. happen down on earth Ndenge ezosalema na the way likolo. it's happening up in Dieu veut heaven. que nous puissions vivre dans sa God wants volonté. us to live in His Dieu veut will. que nous puissions vivre dans l'amour. God wants us to live in Tozonga love. nsima te. To not go back. Topusana. To go closer. Tokende liboso. To go further. nakotanga verset moko passer akosunga biso na mokanda ya Ézéchiel chapitre 22 verset In the 30. book of Ezekiel, Ntango passer azosunga biso na ye na explike yo Nzambe aza na posa na yo God needs ozala moto ya you to mabondeli be a person of prayer. opusana pembeni na ye Get closer to Him. kose soumettre epai ya Nzambe Submitting yourself to God ezali kosala volonté ya Nzambe is doing His will. kosala oyo Nzambe alingi mpo na yo Doing what He wants. bien Nzambe alingi makambo ebele mpo na biso God wants a lot for us. nalingi koyebisa oke Nzambe ayebaka makambo nyonso God knows a lot. Nzambe aza likolo ya makambo God nyonso is above everything. me Nzambe aétablir ndenge nini yo okoki koluka ye God established how you could seek Him. eza lokola nga papa na bana na ngai It's like me, I
have kids. nana bomengo ebele I have nana nyonso mpona kopesa bana na ngai everything to give my mais kids. je veux que mes enfants me demandent But I want my kids to ask. nalingi bana na ngai basenga nga I want my kids to ask. eza lokola nazali ya biloko yango etondi awa baordinateur tablet banini oyo nyonso bana balingaka naza nango awa me bana na nga bafandi kuna But my kids are sitting maintenant there. nalingi namona volonté ya bana na nga I want to see the will soki of bana na nga batielaka ka motema if my kids love me. soki bana na nga basalaka confiance epa na nga If my kids nalingi trust me. namona bana na nga baya kosenga ngai I want to see my kids ah papa ask. pesanga tablette ah mwana nga zwa Dad, take Ah, me an c'est ça iPad. ce que Dieu veut de nous That's what God wants of us. pasteur akotanga biso version hein? Oui. Ezekiel 32 verse 30. La Bible dit, je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tienne à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne le détruise pas, mais je n'en trouve point. Pasteur Badela. Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tient à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne le détruise pas, mais je n'en trouve point. Nazoluka nakati na bango mutu. I looked for someone. Je cherche parmi eux un homme je cherche parmi eux un homme qui les protège par une clôture, qui se tienne sur la brèche devant moi en faveur du pays, en fait, que je ne le détruis pas. Donc, awa, Here, Nzambe, azoluka mutu moko, God is looking for someone oyo akotelema na brèche, who will stand in the gap po akengela, to hold the po wall asala losambo, po na mboka, for the country, afin que l'Éternel ne puisse pas détruire le so pays. that God doesn't destroy the land. Brèche eza nini? A gap is Brèche ezali boye. Bomoni mingi tokende na bakaya basoda non? Toyebi kaya basoda. Bomona ka eloko batiaka boye batie ba 4 pillars batie kuna likolo. Qui connaît ça? Bon, bomona ka batanki ya mai oyo batiaka likolo. tanks, water tanks. Qui connaît? Moto yebi te? Hein? Tanki ya mai batie 4 pillars. Water tanks. Batomboli, batie likolo. 4 pillars and Eloko wana ezalaka mpe na kaya ya basoda. Eza na kaya ya basoda. Bon, ezalaka mingi na baporte ya entrée. Bon, ok. Na ntango akala mpe mosusu ebanda kozala na bamire in ancient omona times, batongili walls batie lidusu they put up. esika soda afandaka wana mpona kokontrole Soldiers sit kotala soki monguna azoya to watch to see o soki moyibi azoya obe soki mabe azoya. thieves coming or there's something C'est ça there. bazobenga yango brèche. That's what they're calling a gap. Alors awa Nzambe azoluka mutu moko God is looking for someone oyo akotelema na brèche stand in between the gap mpona kokengela mpona famille na yo, to hold the wall for your family, mpona kokengela mpona église mingi sali, to hold for the wall of salvation. kokengela mpona famille na yo. Pourquoi? Mpona nini kokengela na famille na yo? Why should they watch for your family? Puisque le mal oyo ekoki koya na famille na yo, The evil that will come for yo your family okoka kobundisa yango. will fight it off. Mabe oyo diable alingi kotia mpona bana na yo, What the devil has planned for your children, mabe oyo diable alingi kotia mpona libota na what yo, the devil has planned for your yo family, ozala na brèche you have to stand in the mpona gap kosambela. to pray. Donc yo oza na droit ya kodéfendre famille na yo. You have the rights to defend Ici yourself. c'est Dieu qui dit, It is je here God cherche says, quelqu'un pour être à la brèche, I'm looking for someone to stand in pour the prier. gap, to pray, Mpona ngai Nzambe nabebisa mboka te. so that way I don't destroy Zali them. ntango mabe ezoya, Meaning if something bad comes, ebongi mutu moko azala na brèche mpona kobeta trompette, someone actually mpona stand in kosala the sonnerie. gap to make a sound. L'église, nous avons besoin de quelqu'un oyo akozala na brèche We need someone to stand mpona in the gap, kotala état spirituel ya to église. see the spiritual state Soki of the tozokende church, na faiblesse, to see if we are falling akoka down, kolamusa to église, wake the church up, akoka kosambela mpona to pray église. for the church. Toza na mutu, toza na besoin oyo akozala na brèche We are in need of someone to
mpona stand in the koprie gap, mpona to église, pray for the church. mpona kosambela afin que mabe eya te, alobi afin que je ne détruise pas. So I Mais- go back to the Sri Lanka. Nzambe alobi ke nazomona mutu te, But God said He found no one. nazotrouve mutu oyo te. God said I found no one. Mpona nini? Why? Bato bakoti na bolembo. Because everyone is sleeping. La Bible dit, The Bible says, après avoir commencé par l'esprit, after beginning with the Spirit, vous voulez terminer par la chair. we want to finish with the body, Sima ya with the kobanda na flesh, molimo, starting with the Spirit, ozalaki mutu ya makasi ya mabondeli. with someone who was strong. Mpona nini olingi kosilisa na nzoto? Why are you finishing with the Kutu flesh? Bible ezotuna nani aloki bino? The Bible is asking, Galati 3:3. Pasteur Sunga biso. Bible ezotuna nani aloki bino? someone's asking, who Après avoir commencé par l'esprit, after beginning with vous the voulez Spirit, terminer par la chair. you want to finish with C'est the bien flesh. aimé. Tozonga batu ya mabondeli. Let's return to people of prayer. Quand on vient ici dimanche, c'est pour When prier. we come here on Sundays to pray, Na semaine osambelaka te. during the week you don't pray. Na ndako osambelaka At te. home you don't pray. Na limite osambelaka 10 I minutes. don't think you pray 10 at least minutes 10 kaka, minutes. na At limite. least 10 minutes. Soki osambela 10 minutes nzambe If apambola. you pray 10 minutes, God bless you. 10 minutes. 10 minutes. Soki na bimutu ya 10 minutes atombola mosape wa mosape koma kilo. C'est des moyens to réfléchir ezaki. Mais koseka na bino deja ezopesanga baleso. Ndenge bozosekela. The way you're Donc laughing. nzambe apambola bino. May God bless you. Voilà. Jésus a déclaré par les disciples. God testified. Abendi bango bakende kosambela. God was asking his people to Aye pray. alamusi bango dit to prier, to Woke them prier. up. Let's pray, let's pray. Jésus a prié. Jesus prayed. A prié, He prayed. azongi. He returned. Wana a prié comme susu ba 30 minutes. He prayed at least Aye 10 minutes. akuti bango baolala. He still sees Alamusi bango He lisusu. wakes them Na lobi up. to prier, tell ça mabe. Hey, time is bad. Jésus azongi kote na He kwenda ba returns to the kosambela. mountain to pray. Akuti bango susu mama He na comes pombi. back sleeping. Jésus a regretté. Jesus regretted Alors, it. vous n'avez pu veiller avec moi ne fût-ce qu'une heure. You did not at least pray with me for 1 hour. Oui, Boutou, parce que Boutou Mobimba. They prayed all night. Mais durant toute la nuit, But throughout the night, maman va commencer à combien d'heures? Bon, Boutou Mobimba à combien d'heures? Boutou à combien how d'heures? many hours are Boutou there? Mobimba. Comme on a atteint sur 18h, 6h du matin. Ça fait combien d'heures? 12 hours. 18h, 6h du 12 matin. hours. Et ça dit 12h, hein? Voilà. Donc, on s'appelle la Boutou Mobimba. So they prayed all night. So, n'est-ce ya Boutou Now, Mobimba? between the 12 hours, Ah, nzambe na ngai. Nzambe azoka bakuti papa itindo azolala. Alamusi itindo ine. wake up 1 hour. Nzambe akei. Jesus Aye leaves. boye, kizamina, ne puisque ine. God says, wake up Donc, at least 1 hour. Boutou Mobimba ti tongo. All 12 hours. Bakoki kosambela ata ine te. Jésus a regretté. Couldn't even pray 1 hour. Donc, ce que Jésus veut de nous, c'est que tous la bataille What losambo. God wants us to be is people. Losambo na yo ekobatela bana na Your yo. prayer will protect your children. Ekobatela mobali na yo. Protect your husband. Ekobatela mwasi na yo. Protect your wife. Banzela tozotambola batentation ezepele. The road that Bazozalaka biso na we're bakwe. temptations are waiting for Mais you. losambo na yo But your prayer ekosunga biso. will help you. Ekosunga biso. Will help you. Losambo na nga esunga me. Bayaya bana bakwe. Na mabe ya ndenge na ndenge. Donc il faut prier pour la famille, tes enfants. Bakamarado bakutanaka na bango. Bakointoxiquer bango. Bakokotisa bango makambo mabe. Mais ta prière ekokanga babiloko wana. Voilà pourquoi Dieu veut quelqu'un pour être avec lui dans la This is prêche. why God wants somebody to be at the gap. Verset moko tokotanga 1 Jean 1 John 3 Jean chapitre 1 3 John verset chapter 2. 1. Yoka eloko nini verset oyo ezoloba. The verse says, Bible ezosenga boye. Soki moto azwi atangi yango, Bible ezoloba the Bible o says, prospérer. I hope you well. Okende liboso I hope you go further. na santé na yo ndenge état ya esprit na yo ezokende liboso. So pasteur azwi atangi biso. Na likoloba nini na verset oyo? What I want to say is first. Bible ezoloba The boye. Bible is saying, Eza vice versa. it's vice versa. Kofuluka kaka te na bambongo. Do not just be rich. Kokoma kaka grand te na Do not just bambongo. have money.
bomengo, bandaku, mituka. cars. Tu es vraiment béni. You're blessed. C'est bien. That's good. Mais Bible est sur le But paquet. the Bible says, Na molimo pe. in your spirit as well. Bible est sur comparé avec le l'état de ton âme, comme ton âme prospère, As your soul, que ta santé aussi your prospère, health also increases. que ton travail aussi Your prospère. job also Donc, prospers. vous soyez prospère à tous égards. Prosper in all, Bon fuluka na makambo nyonso. prosper in every single aspect of C'est-à-dire, your life. ozala makasi na prière. Strong in prayer. Donc, so baye kotala côté ya prière, If they see you in olenda. prayer, you're good at it. Baye kotala na santé, olenda. Wealth, you're good at it. Batalo pe na vie sociale, olenda. Wealth, you're well. Donc, Bible ezosenga biso ke tozala prospère na makambo The Bible nyonso. is asking us to prosper Eza in te all. kaka ke toza prospère santé kitoko, It's not just prosper in health, ndako kitoko, in house, makambo nyonso kitoko, everything well. mais wera na wera. Wera na wera. You know wera. Kofi? You know Kofi? C'est que Kofi na Kofi. Eh, ma belle. It's bad. Que ton âme, dès que vous prospérez, The way you are prospering dès que vous prospérez na molimo na nzoto, in your vous allez flesh, prospérer na molimo. also Donc, il in dit your que spirit. nyonso ya biso ezala ya prière. Everything of us be praying. Donc, na kati na biso ebima kaka makambo ya malamu. And only good things come out of us. Na mukanda ya Ecclésiaste, na 12 verset nango 1, Chapter 12, oui. verse 1. Verset nango 1, bazoloba, They're saying, na Ecclésiaste chapitre 12 verset 1, reconnaître nzambe na yo ntango oza nano na bolenge avant que mikolo ya mabe eya. remember him before the light. Et mikolo oyo koloba ete je ne prends pas plaisir. The days that are Oh, omona bad, penake omeka boye ezosimba te, The days where things omeka are boye working ezosimba te, out. omeka boye ezosimba te. The days where Na things bajour are- wana eloko Those days, ekosauve yo the only thing eza that will kaka save losambo you tozosala is the awa. prayers that we're Po making losambo here. epolaka te. Prayers do not fail. Oyo ozosala The lelo prayers you're making today, ekofuta it yo. will pay you. Na jour ya détresse, In times of na jour ya distress, pasi, times of pain, ekodefendre yo, prayer will defend you. ekosunga bomoi na It yo. will save your Bible life. ezoloba oyo biso tokozala What we're going to nano do, se manifeste it te. has not yet been manifested. Oyo mama Chanette akozala. What Yami, what La Bible what dit, is gonna be, et ça n'a non manifesté. it has not yet Bible been dit, manifested. maintenant là, nous sommes enfants de Dieu. Tel que Right nous sommes now, là. we're children of God. Nous sommes enfants de Dieu. Mais ce que nous serons, But what we will ce n'est pas be encore manifesté. has not yet been Mais manifested. quand le temps sera venu, When the time tant comes, kokoka, when the time tokozala arrives, oyo esengeli tozala. we will be what we Miso na biso komona Jésus. Our eyes will see Et nous serons semblables avec and we lui. will be Tokozala ndenge moko na Jésus. we will resemble Donc tout se prépare maintenant. all that's going on now. Nyonso ebongamaka sikoyo. It's being prepared tozela now. ntango ya pasi te. Do not wait for pain. napesaka bino témoignage moko aya ya mwana na I nga gave a testimony of my child. ekomaki fo basala mwana na nga opération My child had to be operated on. mwana na nga komolenga siko azoyeba te nini azosala nini akosala He didn't know what. nayebisi boye ntango okende basala opération When they do you bakobe operation, totonga anesthésie they will give you Olala anesthesia. poni. You will sleep. bakosala nyonso balingi na nzoto na They yo will do what they need to soki do. kolamuka If you wake po up, kolamuka te or if you don't wake up, moto ayebi you te don't know. mais ce qui peut te sauver But what will save you bapriere yo osala is the prayers that you're nzambe making. oyo osimbamaka na The ye God that you're touching. bien aimé préparer futur na yo lelo Prepare your future today na nzela ya losambo in the way of prayer. balosambo tosalaka lelo Prayers that you're yango making kobatela biso na today libande is just to na protect us liboso in the future. okozala na makasi ya koloba te You won't have much soki strength. problème eyeli yo If a prayer arises, okozala mpe mpa na makasi ya you koprie won't have the strength to pray. okoyeba kuta eloko koloba te You won't even know what to okomaka say. lokola zoba You'll become okotala na miso You'll just mais ce qui va te sauver But what will c'est la save prière you que tu fais is the aujourd'hui prayer that you're making losambo today. tosalaka na esika oyo Prayer that you're yango doing nde here, kotelema that is what will mpo losambo rise. epolaka te Because prayer does not losambo fail. epolaka te Prayer does not oyo fail. tosambelaka The prayer ezelaka that moma we nango say, it waits. ezelaka ntango nango It waits. yango bible ebengi ye nzambe ya bapromese That's why it's As God is nzambe called a God of bapromese. promise. He's a God of promise. alaka motu nyonso mpe akokisa yango He promised eza na and motu moko lied. mpe nzambe alaka oyo nzambe There's akokisa no one te that God made a Ako promise kusala to. toujours la promesse na ye. Always promises. faites confiance à Dieu Trust in God. et il agira And He will react. votre silence n'est pas votre Your faiblesse silence is
that's your weakness. Votre silence, c'est votre Your force. silence is your strength. Makasi na yo, Your il faut la strength silence na yo. is in your Devant silence. l'Éternel. Ask Oya God. bakotali na nzambe. No way to look at God. Atikaka baoya ye. Never leave you Donc alone. nzambe akotikaka yo God jamais. will never ever leave you. Akobundelaka yo tina God suka. will always defend Alliance you. toza na mwana nzambe, c'est l'alliance The éternelle. alliance that we have Eza with na God suka is te. eternal. Tina yola. Always. Pondele toza boye baokomisa place. Where we are here now. Place eza baokomisa. Bakuka ermona nkakata na lota ta place yango déjà mais Sometimes I want to dream nzambe of abomela biso kaka. But God Mais said, tokokende. Il y a une place pour nous. There's a place for Nous us. sommes des passagers sur cette We terre. are only Faisons confiance à l'Éternel et il agira. Kama biso tosambela. Close your eyes and pray. Telema likolo. Please rise. Banda komona nzambe na esika oyo. Begin to see God in this presence. Yebisa nzambe na ye kopesa bomoi na epai na yo. So God, I'm here to give you my life. Yebisa nzambe apesa yo makasi ozala moto ya Give losambo. me strength to be able to Po oyeba kodefendre libota na yo. so I can defend my Oyeba kodefendre bana na yo. Loba nzambe pesanga makasi nayeba kodefendre libota na nga na losambo. so I can defend my people. Nayeba kodefendre Misaele na losambo. Defend my word. Nayeba kodefendre maravile na losambo. Defend my life and Nayeba kodefendre mwasi na nga na losambo. defend my wife and pray. Nayeba kodefendre mobali na nga na Defend my losambo. husband and pray. Nayeba kodefendre église na losambo. Defend my church and prayer. Dans le nom de Jésus, nous sommes bénis. Jesus, pray. Alléluia. Merci Seigneur. Thank you, God. Yo topesaka makasi. Pesa biso makasi na ntongo ya lelo. Tozala bato ya losambo. Toyeba kotelema na brèche. Toyeba kokontrole famille. Toyeba kokontrole mabota. Toyeba kokontrole église. Kati na losambo. Dans le nom de Jésus. Oui. Oui, si nous sommes résistés au diable, il fuira loin de nous. Seigneur, donne-nous cette force. Donne-nous cette force. Merci Jésus. Pour dire, silence n'a mis chose à rester. Silence n'a mis chose à échec. Silence n'a mis chose à ma classe niveau sur la yo. Pour dire que nous puissions garder le silence et du combat pour nous. Seigneur, je te présente ces peuples. Combat pour eux. Bundela limota oyo. Bundela basi nyoso bazana esika oyo liboso ya mibali na bango. Bundela mibali nyoso bazana esika oyo liboso ya basi na bango. Bundela bana nyoso na esika oyo. Bundela baboti nyoso na esika oyo nzambe ya nguya. Oh my God. Epai na yo miso na biso etali. J'attendrai. Baoba yeke epai na yo. Bazonga maboko baba te. Bayebisa biso ete. Obundela bango. Okoteli likambo na bango. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Alléluia. Termina misael ya Satana. Kwisa misael ya Satana. Uya malédiction ya échec nyaka yako. Elo mabanzela na yo, nzela bana na yo, libota na yo, église mingi sali. Kwisa ya distraction ya faiblesse kwa. Prie le Seigneur. La termine ya jusqu'à ce que l'église dans le nom de Jésus, Dieu va contempler la yo. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Nous avons la maille. Nous avons la liberté de la maille. Nous avons la balle de la maille. Voilà pourquoi je bénis ton nom. Voilà pourquoi je lève ton nom. Oui, Seigneur. Je vais défendre ma famille dans la prière. je vais être un homme qui fait la flèche pour intercéder pour ces pays. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Que ton nom soit élevé. Merci, Seigneur. Vous êtes vous êtes gloire à toi, Jésus. L'incomparable, l'insondable. Zamba tokola, kalokola butuma pusulu, amatisi, alokola kamobola komisi musu. Adefanda kalibota, adefanda
la kaba veuve. Attendez jusqu'à ce que Merci Seigneur. ta gloire Nous avons battu la main et nous sommes ici. Nous avons battu la main ici. Nous avons fait ça. je prierai jusqu'à ce que tu vas agir. Oui, merci Seigneur. Je prierai jusqu'à ce que tu vas agir. Merci Seigneur. Que ma papa, ma collègue, ma maman, dans les noms de Jésus. Merci pour notre unité, famille. Merci Merci Seigneur. pour cette parole. Alléluia. Ésaïe 55 nous dit que ta parole est comme une pluie. Lorsqu'elle tombe, elle ne peut pas retourner sans arroser la terre. Donne-nous par la puissance du Saint-Esprit qui habite en nous de marcher dans la circonspection. D'être des hommes et des femmes de prière afin de vaincre toutes les tentations tout autour de nous, afin de vaincre tous les projets de l'ennemi tout autour de nous, afin de vaincre les sommeils spirituels, l'apostasie qui contamine l'Église, et que nous marchions dans la gloire de Dieu, vivants, croyants, combattants, jusqu'à la fin. Bénis le prédicateur du jour, afin qu'à la prochaine, il amène encore à ton peuple ce dont ton peuple a besoin. Dans le nom de Jésus, notre Seigneur et Sauveur, nous t'avons ainsi prié avec action de grâce. Nous disons Amen. Acclamons le roi des gloires. Veuillez vous asseoir. Bien-aimés dans le Seigneur, avant de communiquer, j'allais faire juste un petit commentaire par rapport à ce que l'homme de Dieu a prêché. Le dimanche passé, par la bouche de maman Blandine, nous avions été tellement édifiés qu'il fallait prier, qu'on ne pouvait rien faire sans une prière efficace. Voilà qu'aujourd'hui, le Seigneur vient nous donner un autre message dans le même sens. Si vous lisez dans le même texte principal du jour, Éphésiens 5, on dit « Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection ». Quand vous cherchez dans les dictionnaires français, le dictionnaire dit que la circonspection désigne une attitude de retenue prudente dans ses paroles et ses actions. C'est-à-dire dans ce que tu dis et dans ce que tu fais, tu dois être prudent et avoir de retenue. Komi kangisa, kozala ekenge, kozala mayele. Cela veut dire quoi? C'est une qualité qui implique de réfléchir, Papa Jean, attentivement aux conséquences de ces actes avant de les entreprendre. En d'autres termes, avant de faire quelque chose, tu dois penser d'abord aux conséquences de ces choses. C'est ce que signifie la circonspection. Quand on dit qu'il faut marcher avec circonspection, ça veut dire qu'il faut marcher. Quand tu marches, avant de faire toute chose, avant de dire toute chose, tu dois au préalable, tu dois avant réfléchir aux conséquences de ce que tu veux dire et de ce que tu veux faire. Donc si je veux voler, avant de voler, je dois d'abord penser aux conséquences du vol avant de voler. C'est ce que la Bible dit. C'est ce que j'ai retenu dans ce message. Dieu nous appelle à marcher avec des retenues prudentes. Dieu nous appelle à réfléchir aux conséquences
de nos paroles et de nos actions avant de les faire ou de les dire. Pourquoi? Parce que les jours sont mauvais. Les jours dans lesquels nous vivons sont très mauvais. J'ai regardé la semaine passée, Donald Trump a ordonné que 2 sous-marins nucléaires se positionnent au bord de la Russie. Et ça déjà pour nous. Donc, Washington mili ne balobi. Pour Moutouana Pyongyang à l'obi, il y a Zalakana ou Ekausa, parce que nous avons pour hydrogène de ces c'est sérieux, il ne faut pas rire, je vous dis. Si papa n'a dit ça pour cause, lui, tellement Kaza, tu as Osakanati. Abibo Sakanini n'a pas de Nabo Sakanangati. Azuba arme nucléaire, sur la boue. Et ça a 2 sous-marins et vendus de mener à Russie. Donc, moindre erreur, avant lancé nucléaire. Bon, on se bat pas ici. Regardez combien les jours sont mauvais. Maintenant, Dieu donne la solution à ces préoccupations. Il faut qu'il y ait des hommes et des femmes qui se tiennent à la brèche pour intercéder. Non seulement pour ta santé, non seulement pour les enfants, papa, pour les pays aussi. Pour vous, tu vas vous contre la santé, vous l'école, vous avez Walmart, vous avez Amazon, vous avez Alléluia. Je vous dis des choses sérieuses. Le monde dans lequel nous vivons. Dieu a besoin des hommes et des femmes. Papa, que Dieu vous bénisse pour ce message. Qui se tiennent à la brèche. Place où on a des politiciens, yo, télémi loko l'Ézéchiel. Au télémi loko la Moïse. Qui tu te tiens là en train d'intercéder. Ça, c'est dans le monde physique. Il y a des amis qui s'empoisonnent. Parce que c'est là-bas poison. Comment est-ce que tu seras épargné si tu ne pries pas? Si nous allons dans l'aspect spirituel, c'est grave même que l'aspect physique des choses. Dans le spirituel, il y en a de ceux qui sont en train de comploter contre toi. Contre ta famille, ainsi de suite. Mais si tu ne pries pas, Dieu cherche un homme qui doit se tenir à la brèche. Mais cet homme n'est pas n'importe quel homme. Cet homme, c'est un homme qui marche avec circonspection. C'est-à-dire qui contrôle ses pas, qui contrôle ses actions. Si je marche dans l'impureté, ma prière sera inefficace. Je ne saurais pas intercéder pour mon mari, pour ma femme, mon fiancé, ma fiancée, mes enfants, ma famille, mon église, mon pays, parce que ma prière sera sans efficace. Quand le dimanche passé, on nous a dit la prière fervente du juste. C'est cette prière-là qui est efficace. Soyez à la brèche. Mais pour que votre prière à la brèche soit efficace, marchez dans la circonspection. Pensez aux conséquences de vos actions, de ce que vous faites, de ce que vous dites, d'où vous allez, des actions que vous prenez, des engagements que vous faites. Pensez aux conséquences avant d'agir. Alléluia. Amen. Et le Seigneur ramènera la paix dans vos familles, la paix dans vos pays, la paix dans vos maisons, la paix dans votre santé, la paix dans tout ce que vous faites. Il y aura l'épanouissement. Que Dieu vous bénisse. On acclame le Seigneur.